ezali masolo ya sika oyo mitualité misunga eyeli ba congolais po bazwa solution na ba maladi na bango nyoso oyo bazali kopela. Tala na mitualité misunga ata opela ka maladi nini yebake soki kaka opesi $5 na yo ya pamba oza mobimba na check up ya nzoto chaque semaine pe ata maladi nini ezali kotungisa yo mitualité misunga baza na makoki ya komema yo na kwe nyonso ya monde po ozwa ba soins médicaux moko approprié po nzoto na yo ezonga kolongono. Mitualité misunga lobi e ta santé c'est ta vie, donc soki olingi nzoto na yo yaka mbangu epa na bango to pe benga bango na numero oyo. Na mitualité misunga bango idéologie ezali ya ta santé c'est ta vie eyokani